Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka ye kaka Yandi kaka Yandi kaka Yandi kaka Asaki oye! Oye! Soki toke kokuta esika baza kotonga Papa Simon Kimbangu Kiangani, tokobunda te? Bokobeta bango nini? Bokobeta bango banzete wana? Papa, se tobunda. Ah! Oyo mama de la ville oyo baki ko etumba soki ekuti bango ah, omoni Pa, papa, papa, ex, première expérience. Papa, o bino bato boza kokende tika mbongo bipai ya tata na bino wana e, e, bafingi epesi biso kanda o tokobeta bino bokobeta biso bo tobanda tozalaki ya ye oyo tozo tolandi papa bitumba ezalaki makasi bakimi ba misusu bamati likolo ya camion tokoki tokoki ye chauffeur wana tobambi ye na mabele nzoka nde mama nkwakiadi Azalaki koya amoni pe bitumba wana ndenge eza koleka. Donc ti na ba camion makala ba commerçant ba mati likolo ya makala bolandi bango kuna. Tolandi tokotika te bango bakosakana na biso bakosakana na papa bon biso tokolakisa bango ntango balobi na nga te mama azali awa mama nkwakiadi na nini ah, nalembi nabi botika Totiki naye koyebisa mama pardonne biso soki tobundi parce que tolingi te basakana na papa basakana na lingomba na biso abi te kende kuna papa aza kozela bino tolobi ça va tokamati nzela tokuta papa mpe atelemi akozela biso ntango ngai nakomi kaka na papa biso tobundaki mpo na yo papa pardonne biso tobundaki mpo na yo tolingi te basakana na lingomba basakana na yo papa yo nzambe na biso abi ah koma bobeti bango eh papa tobeti bango abi ah, ah ça va obeti bango banzete eh. kaka banzete wana eh. Alo, alobi alobi boza na raison na bino bosali mabe te nzambe babundelaka ye ah ntango boyoki ndenge botema yoki mpasi nde tobetaki makasi alors ya papa ya solo tobi ah epuis tozalaki na envie mpe tozikisa mituka wana bamituka wana elingaki kozika mais baluki nani alimete alimete eza te bino nde baya kotumba mituka wana bino batika mpe baya kotumba mituka Pa basakani na biso te, basakani na papa, basakani na lingomba. Biso tokolinga te. Lingomba na biso ewuta na lola. So basakani na lingomba, basakani na yo Nzambe. Alors tokolinga ndenge wana te. Malamu nakufa nanga mpo na Nzambe. Asaki oye. Asaki oye. Pour papa. Pour papa.